Bolobelaka bamusicien pamba. Oyo ezoleka na combat, combat à la haine. Makongo, yo ozali, ozalaki. Martin Sali basala libala na basala eza ya combat te, basala makwela mpenza ya solo. Blandine omonaka wana aza mwasi ya ndeko na biso combattant. Tobandani combat, tosufra na ye, tokota baboloko na ye. Mobali ya Blandine, ka ndenge tobanda kobunda komba boye, mokolo ya Chichi ayaka awa, ayebisanga: "Makongo, yo lokola ogangaganga boye moko na balabala, ngai naza na mwasi na ngai, aza mpe makasi na komba na oya na ye." Blandine aye ya komba. Mokolo oyo ya Chichi, toyambaka ya Chichi awa, mobali na ye koprésenter ngai ye, napesi Blandine micro. Martin Sali amoni bongo, azwi ye. Lere amoni bongo, Martin Sali amoni bongo, asa nini? Azwi Blandine, akomisi ye mwasi na ye. Est-ce boyebi na minute oyo ngai mikolo nyonso akoma yango na mire na Bazwi Blandine, akomisi ye mwasi, est-ce azwaki na makasi? Nzela na Bongo azwaki na makasi? Wana fo okende kotuna Blandine ye moko. Balingani. Histoire. Koloba teke azwi na makasi, eza neti moto akokanga ye. Histoire lere sikoyo aye na ye, Martin Sali azwa Blandine, akoma akomisi ye mwasi na ye. Ndeko na biso kombata, mobali ya Blandine, na minute oyo aza na boloko, akraka. Biso bakombata toza wana, tozotala, tozokumisa Martin Sali, tozosécuriser Martin Sali. Mpo na nini? Aza moto angwanda. Yango omonaki nga nalobi ke non, trop c'est trop. Nayebi koko sanduma, natiki komba. Makambo ye ebele, bolobelaka bamusicien pamba. Oyo ezoleka na combat, combat à la haine. Makongo, yo ozali.